Coucou la famille, bienvenue sur notre chaîne La Grande Découverte TV. Bandeko au koti, au s'abonner, au liker, au partager. Ceux qui n'ont s'abonné, au s'abonner, bandeko nangai. Voilà, lelo, la famille na elibino analyse. Analyse ya nani? Analyse to sala analyse ya Fabricas Maestro, mwana yangi ya mwana we Hanson, mwana wenge maison mère. Collègue ya Richie Wata, collègue ya Ferregola, collègue ya ba ebolote, collègue ya bato ebele na kati ya wenge maison mère. Boyebi Fabricas bien aza mwana wenge oyo ayembela biso banzembo ebele. Ça fait un moment longwa na ye wenge asala oya ye musique et aza na groupe na ye ya Villanova oyo ye moko aza président na yango. Et voilà bandeko tolalaki tolamukai tomonaki Fabricas azalaki nominé na Afrima Award. Donc ça qui vraiment esengo na ba congolais na ba musiciens congolais ezalaki na deux personnes wana oyo bazwaki ba trophée ezalaki fali pour bazwaki des trophées. Et na Fabricas pe azwaki trophée na ye étant que meilleur artiste congolais. Bandeko esalaki vraiment esengo mingi ba jalou basilobaki o basengela ekoloba mais ba o pe basepelaki bazangaki te basepelaki na trophée Fabricas Maestro azwaki. Bandeko na ngai vraiment esali esengo makasi komona Fabricas nenga azwaki trophée na ye kaka na musique na ye oyo bamusu bamona kezanga sens kaka na musique na ye o abetaka wana ya kitoko wana o biso tomona ya kitoko ba o pe bamona yango mabe musique wana epesi ye trophée. Mais avant na tshela bino video oyo nazali na posa na tshela bino na otshela bino video moko oyo ezolakisa Fabricas Piti Ansone, compensant que vinaigre n'a pas ça ya maï. Boye bien, quelles conséquences corrige ni quels conseils. Manzaka, dans le lion. Bodimba. Vous avez une carte électorale. Le côté Oh, c'est Voilà la famille vidéo oyo bino mo bouti ko tala Fabricas ndenga zalaka na maison mère serana zalaka vraiment trop jeune ndenga kotela ka maison mère ndenga zalaka ndenga banda ko yemba en tout cas sali biso esengo mingi komona Fabricas esika uti Fabricas auti musika bandeko na ngai tia koma lelo Fabricas Maestro le métier noir ou akombo nyonso o baloba bengaka ewana esali vraiment bien. Mais la Fabricas esika uta bandeko na ngai abosa na ka papa na ete papa na ye nani papa na ye na musique o azali bongo we Hanson le roi de la forêt. Fabricas azalaka toujours reconnaissant envers papa na ye we Hanson la famille. Po ani tolobi bongo Fabricas na oyeba tozoyeba na trophée ya liboso Fabricas non album ya liboso Fabricas abimisaka azwaka CD akindaka na maison mère na la samba play akindaka ko présenter papa na ye we Hanson esalaka we Hanson esengo makasi bandeko na ngai. Et lelo tolali tolamuki susu tomoni Fabricas musique na ye après kolongwa na ye maison mère musique na ye zo continuer toujours koke liboso bandeko balobaka mwana oyo botosi apambwa maka mwana oyo atosaka baboti akendaka musika na vie bandeko na ngai. Lelo tomoni Fabricas auti kozwa trophée na ye ya Afrima Award tomoni Fabricas akeiti papa ake ko présenter we Hanson trophée na ye oyo auti kozwa na Afrima Award na 2023 oyo bandeko na ngai. Esali we Hanson esengo makasi esali basankara esengo esali ba fanatique nyonso esengo bandeko na otshela bino image ya liboso botala ndenge Fabricas aye ko présenter trophée na ye tolanda. Bonsoir à la grande famille. Nazalaki nominé dans Afrima Award 2023. A gagné le trophée en tant que meilleur artiste Afrique centrale.
Voilà la famille, binomo bomoni présentation, il y a trophée, il y a Fabrigas, nenga eko présenté en papa na ewe Hanson, omoni ke bana la samba ba sepeli, bana maison mère ba sepeli, ye moko Fabrigas pe esali esengo makasi bandeko na ngai komona ndenge Fabrigas eko présenté ye trophée wana, en tout cas vraiment et pesa mina motonyon sauté. Tomoni we Hanson abimisi ba nebele bandeko nanga. We Hanson abimisi ba nebele, ba bimisi ba héritier, Ferré azawana Ferré kuta banda miziki kala. Après ba fali on dirait pe ba banda banzela moko. Ferré gola, tomoni pe baza ebele, ba mia des sons. En tout cas ba bimé belé pa we Hanson. Mais ezalaka Fabrikas toujours azalaka toujours reconnaissant envers we Hanson. Tout le monde a payé une fois héritier wa tapa salango tant abimisa album na ya BM. Si je me trompe pas kombo mo ya bongo ya ba BM bongo banzembo ne ezaki ba BM na kati. Amimanga pe CD akina kopesa papa na we Hanson. En tout cas isala ka sengo soko boti mwana na yo mwana na za reconnaissant envers yo azoye ba ke ba bien fait soki na za boye eza grâce à papa nanga soki na za boye eza po papa na linga kingai soki na za boye. En tout cas isala ka sengo tant mwana wana zoya chaque fois pa na yo kotala yo tant mwana wana zoya ko présenter yo ba bien na ye o nzamba zo pambola ye. En tout cas isala ka sengo na kochela bino susu video mususu wa mkebotala réaction ya we Hanson bandeko nanga ezalaki ndenge nini tango amona ki Fabrikas ya matina podium aiko présenter ye trophée wana et puis maloba ya we Hanson alobaki nini epa ya Fabrikas. Mais liloba moko toki wana alobaki yango pa Sankara azongisi yango su awa tolanda tozonga sima. En tout cas, Naïba quitté dans le Sénat Zoya, dans la geste où on a vu ensemble, vraiment, on a dit que on a appelé comme ça. Place habillement, place Salagaye Bano, Abino Fonzomana, la geste où vraiment, ma PC mon parcours sur ce que l'on va Trophée choix. C'est le choix, on va choisir le rôle là. Attention. Fabrikas, merci beaucoup. Allez vous présenter là-haut. Dans la deuxième, on a ma fanatique, la maison mère. Voilà. Place nos amis partout. Fabrikas, on va avoir plein de succès. À monter que les biens, Kagir Mayo, ils ont la refondement. Mais l'on a le Mayo, Fabrikas, il faut qu'on maintiendra toujours bande dans la vie. Voilà, celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Vous allez se à peine. Là où il ne tombera jamais. Ma père, ma parée, ma zali, Ololo, Bazar, au Sebelana. Évolution à l'artiste à la bande de j'espère que Fabrikas posera un bon terminal à collègue Nalo. Merci. Très bien, très bien, très bien. Après, le roi de la forêt, moi je pense que remercier Mingi dans des raisons, ma vota qui n'a été belé. La va parmi ma tombe avec les toujours la soutien à le roi de la forêt, n'a pas béni mon big. Soki na ye na trophée oyo awa ezali mpo nayebona mosala oyo awa avant mokili boye mendima ngai awa na bandimaki ngai encore une fois merci maboko makasi mpona lewani na forêt. Merci monsieur le chef d'orchestre. Bien sûr, en majeur.
ici, dans le presque tout. Oui, madame Zemmour. Et vos musiques. Ok, merci. Nimbakao. C'est une transformation. L'homme dit, les Baobas, on vient dans la mission en chambre, on va à la maison même. Voilà, c'est l'homme dit. Azale kobo ya pare bunga Kwa Micheline libala etikala ya bana ya masolo Otema na nga etona mawayala Mobali tofandi mabula Tofito mesala bizaleli na ye Yo mondola tisanga voile lelo voile zangi costume Ozala katima oke otiki tozi na nani Oke otiki ngana mokunga abana oye Igo mon préféré na yo ko kenye mobe osana Voilà la famille binomo boyoki weranson maloba oya lobi epa ya mwana na ye Fabricas en tout cas weranson azalaki na esengo makasi et puis aebisi Fabricas nini abi Fabricas est-ce que ozalaka bien na bandeko na oya wenge faut ebaki famille za famille et puis kobosa na te biso na wenge toloba nini c'est lui qui n'est pas avec nous et contre nous. Donc, weranson azo kebisa Fabricas déjà na Koffi Olomide bandeko na ngai. Ce qui bino bo comprendre tenga na comprendre ngo bongo parce que Fabricas na Koffi Olomide bazala un peu close. Bazala un peu ensemble à tout moment. Fabricas achana epé na Koffi Olomide. Donc weranson sikoyo azo kebisa déjà Fabricas, faut faire très attention. Yo moko yebi na wenge baloba nini. Faut ko soutenir bandeko na ya wenge, faut ko zala bien na bandeko na ya wenge. Est-ce que yo za bien na bandeko na ya wenge? Fabricas a dit oui, praise, na za bien na batu nyonso. En tout cas, vraiment tous ensemble. Mais praise a dit il faut faire très attention. Na wenge et tika la wenge. Et puis na wenge toloba nini, c'est lui qui n'est pas avec nous et contre nous. Weranson azongi siango susu. Pourquoi weranson azongi sera toujours maloba wana? Nini ezoleka na CCCC wana? Weranson azolobelaka mingi nani? Poko ta Sankara weranson alobaki on pourquoi? Parce que toyebi weranson Sankara na Fali baza close et bato ebele bazolinga te ke Sankara bazala bien na Fali. Bazana posa Sankara asundula Fali, Sankara loba mabe a Fali, Sankara sala ba n'importe quoi sur Fali. Côté a Fabricas pe aye koloba ngo pona nini parce que ayebi ke Fabricas na Koffi bazaka aboy. Mwana na papa. Papa mo ya ko defa boy. Bino mo boyebi. Donc pour dire que weranson azana posa bana na eba kende pa ba papa mususu te. Weranson azana posa bana na eba zala kaka na ye moko papa na bango. Azana posa ba kende pa ba papa mususu te. Azana posa ke bana na eba kende na banda ku mususu te. Yango bomoni alobi en tout cas kobosa na te, c'est lui qui n'est pas avec nous et contre nous bandeko nanga. Boyoki ngate. Ye moko weranson mutalobi biso to saka analyse. Et voilà vraiment Fabricas vraiment bravo na yo, coup de chapeau na yo, ozo samsana kitoko. En tout cas, oza mwana moko yo kaka, oza exemple à suivre vraiment. Ba héritier bolanda lokolo na parce que en tout cas frère epina non to monate
na ndenga mabete to na biso contre mutu te awa biso na la grande découverte osala banalise ya bandeko nyonso mais faire pena na ntomona te aye ko présenter eloko mo bandeko nanga so bino de abomona bocha ba commentaire na se wana donc faire penza nanu biso nan to mona na biso te ke faire gola aye na trophée moko aye ko tikela papa na ye Weranson en tout cas to tikala ko mona te mais pas ba héritier pas ba fabricant en tout cas to zomona yango bandeko bino mo bozomona ndenge surtout fabricant ya ye ratarate ya ye penze ratarate mwana moko botosi et mwana oya tosaka mwana oya zalaka mwana malamu apambwa maka après vane ya mwana bomoni fabricant azopambwa ma trophée na ye oyo azwi bato ebele bandima kiteke ya kozwa trophée oyo mais azwi yango eza na bato mosusu baolo bafabricant azwi trophée asali mosala nini nzembo nini na malonga bimisaki mais bato ya Afrique Mawar ntango bamoni bango bayebi pourquoi bapesi bamoni mosala oyo fabricant asali ata biso tozondima mosala na ye te mais bato bazali o bazondima mosala ya fabricant et voilà comment na pas papa na e sali vraiment esengo makasi toza na posa pena ba musicien nyonso bazala lokola fabricant bazala exemplaire basala makambu ndenge fabricant asali et que ça la biso vraiment bien et wera vraiment côté na e bandeko ye moko bomoni ndenge asepeli et fabricant sa ebisi wera en tout cas ngai kino liwa na kolanda yo papa na kotika yo te na kolanda yo kino liwa veut dire que fabricant na wera ata bolobi ata boye bosali kisongi songi bakokabwana kate papa na mwana c'est pour du bon et voilà bandeko pona lelo to yaki ka kosala analyse vraiment bocha ba commentaire na bino bo like bo partager na ba ona ba s'abonner te bo s'abonner massivement voilà pona lelo to suki awa.